Tout un dossier à Makasi, à Pasteur Mukuna. Il y a un dossier à Makasi, mais je crois avant que Makambo s'est passé, Makambo Pasteur Mukuna, moi na côte ça moutou exacté parce que na forme et na fond on a évité. Mais avant que Makambo ça fait 2 ou 3 mois ou 4 mois Pasteur Mukuna sali attaque moko nucléaire ya Makasi. Oye bouger communauté malgré ma faiblesse na yé comme moutou. Oyo toyeba ki liboso pe kazaki na tendance mo ya Kabila to mona ki na ba olive na mariage to mona ki tout wana toyebi mais aza mutakoyi ko se ressaisir akoyi ko se repentir a bongwami a tel que peuple na eza ko souffrir. Alors so mutabongwami toyeba ngoka na mukolo moko te to senga ka temps hein faut temps misala na mutu fait identifier que a muto pe na se repentir na 3 mois 4 mois ngaza na façon na mone la makambu na zana ko critiquer te mais naza ko observer mais na mona sali batak moko ya Makasi o e bouger communauté et à ça la mission ils ont un nombre de vies ebele Jojo Kalombo o ils ont ka vie ebele et to moni ba réplique moko ya Makasi côté ya Kabila o ba ko menacer o ba ko sala boy avant to mona vidéo to mona ki Pasteur Mukuna na Jean-Marie Kasamba Pasteur Mukuna zoebisa Jean-Marie Kasamba bo sala ba montage ozui longia caméra o bambe ona nzoto ya moka zobela pendant que biso tout ebi na Congo ba pareil to monaki o ba tie caméra na Congo ezate ngale ma hôpital munene bandai kolela awa ke bazana eloko ya respiration kaka moko bongo oya ba mbetu ya ndengo wana ezali moderniser bongo bazui yango wapi malgré ba montage on a tout mona ki to mona peut mettre Peter Kazadi ya IDPS ayebisa ki Jean-Marie Kasamba nengo chebo toyebi ozali mutu ya FCC ayebisa ki est clair a bomba ki a bombela ki était donc alobela ki ba vérité to mona ki Kabila na tongo na changu Kabila nous on ba image ya Kabila ya kala Jean-Marie Kasamba a montaki et le même mois avant coup wana to mona ki le même Jean-Marie Kasamba lobi o voilà na yebi Evariste Bochaba pesa ki mbongo na équipe Noire Renaissance. Evariste Bochaba yemoko a démentir que ya ebi mukuna na ndenge ya avant comme pasteur ba ebana libanda makambu ya politique to ya ki pasteur donc ye atkala ko pesa mukuna mbongo te to landaki ba balandaki mais tangu na 3 jours kaka oba makambu esami vraiment pour vidéo ane koyi donc sur tali ba photo ba image naza nzambe te na yebite mwana zo parte ya Pasteur Mukuna na loba kezali ya solo to na loba kezali lokuta mais nzambe wasali ko na seye mokaili po Pasteur Mukuna parke akoyi kozala patriote akoyi kozala nationaliste mais ali serviteur de Dieu moko ya munene o asala ba preuve na mboka na biso bo wana ya côté na ngate moyena côté zatenga na otala côté na ye ya combat côté spirituel na ye Dieu aza au contrôle. Pasteur Mukuna aleki Jonas Nzambe amelaki na libumute aleki Paulo te Nzamba bengaki aleki ba serviteur de Dieu soto nga na yebite donc ceux qui azo tambola na Nzambe gloire à Dieu so azo tambola na makambo Nzambe te Nzamba obimise na polele po mutaleki Nzamba zate Nzambe soki Nzambe akokaki ko protéger David mais Nzamba tana Bible claire que David a joa moi saïri abomi saïri na limite soki Nzambe andimai ko dévoiler David bon ne Pasteur Mukuna Nzamba obombai waneza komba na ngai te ya mama Nzambe mais il que na ebike aza patriote na mikolo asali batak nucléaire moya Makasi ya mwana biso tozo soutenir ye vraiment Pasteur Mukuna kolembate makambu oyo na yebi forme na fontaine na lobi mais kolembate Telema congolais basala ki pétition to kokate to mona Jean-Marie Kasamba ninga zo sala bongo Joseph Kabila komi muluba atabino moko atabino atalo koso na kindoki donc cela veut dire anti-valeur lokola Joseph Kabila un escroc un voleur lokola Jean-Marie Kasamba miyibi association ba malfaiteur to mona baloba ke Kabila komi muluba donc ti Kabila lobe okoma ba walo sako okoma pe mongo okoma non Kabila za Rwandais azatana litanga moko te ya congolais aya Congo clandestin na bota ba soda ya kaichu akoma milliardaire na mboka na biso lelo tozo linga sa to récupérer mbongo na biso to yi ko accepter te tala ndenge bandeko na biso ba Jean-Marie Kasamba ndenge batekisa mbongo makila ba congolais ba mela mais je ne crois pas bakobima bazo chauffer fournaise ardente, bazo chauffer de colère ya peuple congolais. De loin ou de près tozali to telema. Au moni Jean-Marie Kasamba, il faut ko kangaye, ko telemela ye.
tokoki kotika banti valeur ya ndenge wana te mboka eza ya kokufa. Même président Félix, c'est le moment, notre président au salaki alliance eza mal nécessaire, c'est le moment ko dissoudre nayebi ke nzamba ko pesa yo makoki nzamba ko sunga yo, c'est le moment ya ko kabodo to ko sentir tout monde ke bo fa na TV Jean-Marie Kasambazolo ba ke Kabila komi muluba. Depuis quand Kabila longwe rwandais a komi muluba? Kabila longwe criminel? Est-ce que Congolais pendant solo de père de mère kobo mabande ko na ebongo? Non. Wana zali rwandais afungola est ya Congo tokoyi kondimate. Donc Pasteur Mukuna, c'est pour cela bandeko mingi batelemi balobi kezali montage. Beaucoup ya bandeko cela veut dire bazotala bazomona ba image mais batebele bamona ke non photo soutenir tokoyi kokota na distraction te. Regarde na biso dali vis-à-vis à FCC to na procès à caméra te ba 370 millions akozongisa ndenge nini yango wana. Donc makambo Pasteur Mukuna na tena pembeni toye makambo ya Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba anti-valeur banda to ibana mike PDG au fida na Mobutu asali na ba poste belé minene ya Congo tomona ligabloté abomi avion na plus de 300 personnes na kati toti kaka bato ningo na ba réunion na Congo te mais biso toza wapi peuple congolais ata marche à pamba to comme une époque président Félix Mouta président to ko tele matin marche que Tambwe Mwamba fa démissionner. Tambwe Mwamba cadre o bazali na makambo yake na ikoloba na cadre na endroit ils ont permettre te deuxième institution munene ya mboka Sénat ya biso ya mboka et absolu présence a empêché muta kozwa place wana yali Tambwe Mwamba nena ko iko teni ba propos ndenge wana et pas to traiter yango na mama na mwana mwasi bandibu balobaka prenzambe mama na se parce que maman pèse lourd biso tout aux la mobile aux la mwasi à part kaka Adam biso tout otikali to botama na mwasi ayebi kabo autali mwasi ta tombola musaka mwasi aleki tout. Ce n'est pas pour rien la Bible nous dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Maman aleki tout bako iko ridiculiser maman te na miso abat na dévoler na loba makambo na loba côté ya malamu na côté ya mabe. Donc Tambwe Mwamba tozo senga ko distraire batu te to na besoin ba explication ya mbongo zu ya 4 millions à l'état eke wapi il faut ba sambisa ye to il faut démissionner to na yebite façon la koyi koloba toza na besoin nango to lingi distraction te ke oh boy parce que trop c'est trop soko tali arrogance otali orgueil otali batambo mamane baloba na yebite Kabila zo ko sabino omoni Boshab ayu mate amayas ayebisi kasa mama kambo zo loba na yebi yango te kenga na pesa Mukuna mbongo. Pourquoi à comprendre que batu na bango mingi baza na prison Kabila est incapable ya kobimisa parce que c'est bien bon Henri Magie ozo sala ba déclaration à part Shadari bozalaki na nani à part Shadari candidat na mususu ya na kota opposition président Félix. Bravo oza la raison candidat na mususu président Félix. Mais combien na bino batineli bango ba convoquer bango na tribunal? Pourquoi pas Kabila pekisi bango ba kendete? Parce que pendant 18 ans Kabila totikala komona te mutu moko ya FCC ba bengi na tribunal salamata oya yebi ke mutu moko ya Kabila ba benga ye pendant 18 ans na tribunal ba convoquer aibisa biso na parquet ezalate prévane batu nyonso to Kabila bana ko kanga na makala ezalaki kaka bato bazo telemena bokonza Kabila bato baza contre régime na bato bazo dénoncer ezalaki bango ne bangi na problème na justice. Donc, ce que le président Félix a eu candidat à Bino, les mêmes candidats à Bino à Pexa Bino pour voyager, les mêmes candidats à Bino à Botron à passeport, les mêmes candidats à Bino, Blélo va convoquer presque Batebele FCC chaque semaine, gouverneur à banque, Mouta FCC, Thomas Loaka, Mouta FCC, André Kimouta m'a plus de 60 millions à défa, Mouta FCC, mais Kabila Pekisangwa, le Bakenon, Ngam dirigeant Boka, Ngam Nomaki Félix Tshisekedi comme président, Boka Mata, André Kimouta, Nani, Bokendete. Bako kende ba okanga bango ne batu boko comprendre que makambo tozolo bayali ya solo to ko ça te pose clair parce que faut me poser question bino bolobi que mutu wana bino bonomai mais le même cas mutu azo convoquer bino boza ba incapable ya ko bimisa nu ba Roger Ntingi ba Doli Makambo boza ba incapable de bimisa bango mama bebeka na sepeli ko komona yo. Donc soyons réalistes peuple congolais. Pasteur Mukuna image comme serviteur de Dieu na yebite image comme serviteur de Dieu mais loko na yebike Dieu aza au contrôle
continuer tumba kolemba te ta mususu yali montage pour na ba neutraliser o ba lembisa yo courage peuple congolais bokene ko signer pétition to bima fo to kanga Kabila neto ali awa tozana trois possibilités à part ko dissoudre parlement na ko kanga Kabila dans ce nom Kabila côté na bolo côté biso peuple congolais tozana sengote combat na biso liboso ezali yango wana tolongona na makamna na oloba ya Tambwe Mwamba donc Tambwe Mwamba aventurier anti-valeur donc tozotala excusez-moi fruit ya batu Tambwe Mwamba za libre ya kosala bongo na Sénat parce que biso peuple mto vota bango te biso peuple mto to pesa bango ba mandat na te parce que président Félix azoloba chaque jour ngana ko rendre na kosala bilan na peuple na population na tikala koyoka place mote Kabila osa discours azolo bangana za na osala bilan na population parce que yebi que peuple moka vota qui était ba mindele ba imposa qui na makasi ba multinational ba makambo belebele elekai na mboka na biso mais président Félix yebi que peuple muta voté donc muta ko bilan na peuple muta ko sala yango c'est pour cela Tambwe Mwamba osala yali fruit à impunité fruit à corruption c'est clair fruit il y a association, il y a malfaiteurs, il y a bomi mboka des années. Azo respecter mon tout mon côté, même dans ma camote ko le dernièrement il y a ma camoute président Abeng Sade chambre, il y a parlement, on sentir que mon tout mon azo réagir na ba façon moga mystique. Yango na peuple congolais, toza na bino mayele, toza na batambwe Mwamba malembe, totika bangote. Mususu na nga telema ezali nini? Makambu ya Mama Bijou. Mama Bijou c'est bien bon. Ba maman ebele bazo soutenir image parce que maman ningi maman mo gaib senga lobi na serment d'Hippocrate ya ba médecin de basalaka n'importe quel muta ko yiko dans l'assassin ko yiko dans la violeur ko yiko dans la ndenge nyoso ndenge maman Christine Pinda eb senga lobi mais bango soki mutu ayeba ko traiter ba maman bébé ka ba ko traiter mutu wana par rapport nenga ba ko tala kutu statut que aza mutu ya mabebo na parce que musale sala bango bongo mais biso to ko raisonner kana manière wana te. Parce qu'à lire, on voit les choses. Makambo Tambwe Mwamba à lobby, ils ont minimisé. Il y a solo. À lobby, maman a un endroit moko ya mabe, ils ont qui place à Sénat, ils ont place à Makamonate. Mais quand yoka ke, maman lokola maman Bijou, na ok ne koluka place et pas à Kabila. Kabila pendant 18 ans bomi congolais. Pendant 18 ans ba violé ba maman, ba violé ba na ba 2 ans, ba na ba 1 mois, na ba Rwandais Kabila fungola. Lelo yo Mama Bijou ozavma congolaise okene koluka poste pa ya Tambwe Mwamba pona obakisela susu Kabila bavwa bokoma ebele oza contre république ndeni bino ba mama bino mto mema kazemi banda mokile banda ti lelo za na mobali moko te na planète oloba ye amema zemi atakutu technologie ngoza avancé nanto monite ko balongoli matrice à mwasi batia yango pa ya mobali po mobala botaka ezate o ayebe ezali atomboli musapi mais lelo to fandi tozo mona ke yo mama oni mokene ko s'affiler na association ba malfaiteurs ya ba voleurs ya ba criminels ya ba sanguinaires ya ba violeurs ba bomi mboka yo mama o memaka 9 mois okene côté ya Kabila okene ko bondela Tambwe Mwamba ko masoki question ko masoki nani yo posa sénatrice elingolo banini yango wana bandeko nanga to ko fonda tetolo bakaka violence faite à la femme neto sa ba publication c'est la honte. Quel modèle ya Mama Bijou? Eza maman ya Sonia, eza ndenge mona mwasi ya Potifar. Maman ya Soni, Mama Bijou. Na yebite soki Mama Bébé Kabo contredire nga to Mama Jojo. To ve nga José Ike, to ve nga José Mundele. Na limite bo contredire nga ba Gaston Piana. Non, eza modèle ya maman ya Soni. Mwasi azo sala mobali ba avance. O soki to sangani to komi ngana yo soki on a vu poste ona ngana to ko sala mbongo de yo da maman za ben tension ndengo wana pendant le peuple nyonso to za contre Kabila bomi mboka yo kutu foza na souci ya maman ngana zo kende entraînement ya balle na matete na première division to komi na côté na biso na super na moni Land Rover et tout mwana moko pasuki mutu si place cerveau ya pembe na se mwana na ba mama na ye mama na bango kutu azate ayebiete ba mama ya balabala bakwati balongoli ba maputa na olela ba finiki nazai mwana muke na comprendre kite na yeko ebisa mama na biso lobi mais non yali passe ya kobota affection maternelle
yo ndenge nini oza mama toza na combien de congolais bakufi na bopito na pasi ya kobota toza na bacongolais combien bakufi likola manque ya médicament toza na bacongolais combien bakufi likola kozanga lipa ya kolia mai ya komela souffrance mboka eza na richesse mais souffrance eleki combien de congolais lelo baza na libanda ya mboka na bapays mosusu bazosouffrir mpona koluka koatteindre baobjectif mo par rapport ya okima médiocrité pauvreté vie précaire mboka ezomene. Alors yo sikoyo maman nengwana oke ko soutenir bino ba maman musu bokomi koloba violence faite à la femme alobeli moi si mabe akiti semaine moi ça doit se respecter te mais nyo zo bengi sa tambo mwamba na ndako tambo mwamba lingite yo saleka ba avance donc oza moi si a Potiphar oza lokola ba Olive Lembe oza moi si a Eric Lenge bobota na ye mwana okamati oboyi okomi na Kabila kwa président oza image à moi si a mabe oza lokola la reine Vachi moi si a na Bukoneza ils soyons réalistes. Boya okumisa mwasi anengona quel modèle alobi kazana mobali na ndaku est-ce que mobali yako sepela ke tambo mamba minimiser basi bakoza 5 6 10 15 na Sénat baza 5 8 na Sénat so baza na 20 femmes kuna na kati ou 30 pour mibali baleke belé mais est-ce que mobali na yako sepela est-ce que ba femme mariée pour ba femme musu bako sala bona boy na bi ba titre na bangote mais ba femme mariée baza na mibali na bandako bakoyi ko se permettre ngaso mwasi na sali publication ko soutenir mama Bijou na oboya ye na obenga na ye na mone mwasi mabe comment yo mwasi osala ka musalo za sénatrice ozwa pe mbongo za mwasi pe ampia kate ozwa ka mbongo comment zo kene ko avancer balobi mutna mutaliaka soso alia ke loke koki na mongongo na ye lia kaka mongongo na yo soki de oza na niveau ba Sénat c'est que na possibilité ozwa makoki oza ndenge mona bato so doit vivre na mboka te boza na ba makambo ebele na ba privilège na bino. Mais vous avez besoin de trahir le peuple. Vous avez besoin de poste moko. Tane ba sambu ici. Au lieu de bala basi boyo ka soni bolo ba ke moi si mabe. A komi côté à Kabila, à la côté à Kabila, nous devons soutenir yé. Devons soutenir yé pour moi si. Maintenant la yébité que le pouvoir ya Congo banda Mobutu azala ki Laurent Désiré Kabila na même na oya président Félix. Et dans la basi ebele bazana misu ba bebisi ba mabana na bango pona kolanda ba libala bat. Ba misusu ba ya ki ona naza mutu ya boye mais akomi ko bimana mobali monga bebisi bala ne ba bebisi mabala na bango nani ayebite mais tebi makamona makamasoni yo yaki pona musala parce que na millennium surtout ya monde place loi ezalaka to religion ezalaka basi bazalaka toujours ba victime wana to yebi mais soko za moi so mi pesa kilo mi pesa valeur pour mobali lokola tambwe mwamba tia za audace ya koloba bongo c'est que yo sala ki ba avance moko ezanga omitiaki na niveau ya moi si moko ya pamba c'est pour les PCNZ là mais moi si moko oza ko raisonner bien za ko réfléchir za femme moko ferme à respecter ka mobali na muke na ye tambo mwamba ko za audace nengwate et puis tambo mwamba ngoto ke na logique aza mutu moko te ka utika mboka lelo na mutu moko be aza vie no ba vie utia umeli na mama politique a Congo asali na Congo to aza na mbongo so yo moi so tenter elengisa ete bango tu ba préférer ba luka bango basi yo ba texaka ba manga ba makelele po ba bi ke mibali ba ocha bango kate kiake ne ko luka moi si moi aza exposé na ba milliers ba ko linya wa ridiculiser yo alors yo mama mobimba ozo mona ke bana bazo souffrir mboka za ko mama nyoso tout ola za na Congo il faut tcha loboko na makamwa bana donc bana cela veut dire population mutabota ka mutabomba ka mwana za mama yo mama zo kene ko mikitisa bongo lukuta bete batu nyoso to na moni mingi basali ba publication za opinion nanga mingi penda ba kamwisinga kwa epona ngeza sonia osakana te mutako sanga la point de vue nanga kwa naza besoin za la carte fanatisme moko aveuglé mutu nyonso to akoki kozala tanga classe aza docteur aza licencié aza ni niveau mutu nyonso to akoki kozala nango na planète respect na ye mais so na moni oza côté ya Kabila oza ennemi ya peuple congolais donc cela veut dire maman on a déjà okene kobondela tambwe mwamba Paul ka poste mona FCC donc maman ya ndenge wana na yebi ke tokoloba o tambwe mwamba nga na pour tambwe mwamba te est-ce que nga bogisi na ko soutenir tambwe mwamba vini na onga naza nango awa bisika naza pona ko soutenir tambwe mwamba mais photos za ba réaliste mama Bijou moi si ya Sony bazo ko Sony bongo parce que mi pesi valeur te o sa mobile ba avance ya ka tomber la champagne moi si ya Potiphar on a le comportement moi si ya Potiphar donc on a moi si mabe
parce que tant que mobile avance mobile ndengwana ata na poste munene yo zoluka poste so le bibo bimane yo boye et puis yo moko don di mapeke oui effectivement la bien saka otala ndako na sonya ndenge wana ale yo lo bakeo moi si a ridiculiser moi si et ngolo banini so moi ça mi pesi valeur te mobile za doit lo baté place mon côté bible comique moi c'est ali mukonza mobile sala mate bible comique mobile ali chef de la famille femme soumise biloko afo boye bango. Avant muta pesa yo kilo à respecter, il faut se respecter. Il faut que bango basi mususu bazako et pas bango ba la vie à pasi. Mais moi mobile musu na quartier to tata moi quartier na mbongo ebele. Atanta eta musu mbala moka katela tata ona lingala mabe. Tata ona vini mo matkala ko joa courage donc fille ona zala ka impoli. So tuni ki impoli ngo ça veut dire linga qui est akutisa e. Soyons réalistes. Donc tu vas faire boton sur Facebook tamwe mwamba alobina maman bijou ozo sala honte ya ba maman na Sénat ozo sala ba avance to no la champagne so to commune na commune wana yebake na to koma na mbongo biso mbale quel niveau sonne tamwe maman zo ba ozo na valeur te parce que yebi que yo se respecter te et donc la façon na zo monela parce que to komi kokota makamo boy mona likamo ya mabezali toyeka na sentiment non maman bijou maman mabe maman pendo na souci ya mboka na ye maman bijou ba luka poste pas Kabila pourquoi pona ba koma ebele to mona ba aventure to mona akela luka poste pas Kabila na FCC akoma so question wana pourquoi parce que zo luka mbongo ya ye na mwasi na bana na ye est-ce que ayebi kutu passe à Congo c'est la même chose lokola Nelson Mandela Madiba 27 ans de prison maboya Winnie Mandela alobi me dit Winnie Mandela ngana za na prison na prison likola peuple mais tant on a bimi na yoka que yo Winnie Mandela participe na ba crime na ba meurtre contre la population on a côté la qui prison je préfère to kabwana donc ezaleti biso lelo makambu ya mama bijou na ko soutenir yete ça veut dire combien de Congolais ba kufi bazala ba prison ba kota ki ba prison awa bazaki na ba compte ta ba koya Congo te likola Kabila so to moni mutu mo azo kota côté ya Kabila na ngo soutenir lelo so ba surtout bazo anile lo kwa mukuna bazo anilango pourquoi les réseaux tali na réseaux sociaux oui to boité mais il y a beaucoup de gens qui soutenir mukuna malgré les camarades dans ce pays qu'on a la solo to alkuta bazo soutenir parce que ba pays qui combattre Kabila so mukuna ba combattre Kabila te journée à lobi na boutenga ça grave il faut boire ça grave alors bon maman bijou ne to pete la bijou maboko maman ndoki maman bijou maman ndoki maman na souci à bana maman ndoki na yebi poste au joueur na Congo te et si tam so la possibilité mozo oza sénatrice et mouvement aza parlementaire na parlement dozo ralar oza te ko professeur moi zo $200 ou $300 ozo ralar et ozo ko luka ba poste na on a femme na ko se comporter ngwana femme mariée bongo boya ko latisa biso ba sumbela ba mabakela te boya biso ba comédie maman bijou na tambwe mwamba assassin criminel eza makamu na bango ba assassin ba criminel bandoki ya Congo boya kota ba congolais na ba bêtise te boka mata oh maman bijou oh d'abord est-ce que moi si pena femme mariée ko se comporter ngwana pour le beza la mobile mayoksi mobile na esoni ponga sona mobile ya di deo dans l'aventurière ya moi si eza clair muto ebi ko raisonner fa raisonner ba façon na raisonner yo kendaki musala au commune nini akosala ba avance pas ya mukonzi na bino ke yaka na ndaku nanga yaka na bonabu aya na ndaku na yele kitambo mama na mbongo yo bijou vio tambo mama mena Congo so mena yango tana lo babona soutenir tambo mama te na sepelite na mona ke mama bijou baza batu moko na batambo mama bino komi kolunga bo la veiller o asa mwasi ete lokoza mwasi photo tika sala mabe batebele ba kufa na mboka likolo ba makambu wana. Donc c'est ça. Tout dans le procès les 11. Au Congolais surtout fait dans le procès les 11, il y a Vital Kamerhe. Vital Kamerhe lobby aza yesute akoya koloba vérité tozo zelaye. Yé lokolo lobby aza yesute c'est kala Barabas parce que bakanga ki Jésus na Barabas population awelaki kobimisa Barabas. Awelaki kobimisa Barabas mais pour rendre compte après que réellement Jésus azalaki réellement juste ayebagine likamuta azalaki innocent. Mais je crois que les juifs, les Barabas, qui manipulent, ils quitté. Mais les Congolais, ils sont erreur. Cela veut dire que tu votes Kamere na place à justice Yamboka. Tu votes Kamere na place à président Félix Tshisekedi. Parce que la charge surtout,
Thierry Michel wana ya Raobank Achaki oyo américain na Black Terre na Jamal wana tout bachaki ba charge wana surtout caméra ko bikate même si lui que directeur chef de l'état il baika $200 à pamba donc a bikate donc caméra siko souci na yekomi ko luka ndenge na ko faire noyer batu neni na kokufa na batu à cause de la président Félix Makambu à cause de la batu sous Makambu mais peuple congolais à lelo toza lisusu ba ignoranté peuple congolais lelo mutakoyi ko intoxiquer to ko manipuler te donc toyebi bien que caméra ibaki mais caméra zo luka ngo tozo benga e Barabas amata kita kombo na ye 20 ans de prison un grand voleur peuple congolais tokoki ko ndimate ba idolâtre wana ya INTN FCC omona batata mikolo ko ba eliki mbokolo ba mikolo ya batata lokola batambwe mwamba bazot bangumami lokola ntaba lokola mutola kingakati bazot kene pas illettré aventurier Joseph Kabila criminel assassin sanguinaire donc on peut pas accepter babiloko wana yango wana monike caméra akoya wana aza Barabas ya ide na ezali ke akoya yo caméra ozwaki mbongo ya l'état ozwaki mbongo ya l'état comment que ne kochango na compte moko privé ya ndeko mwasi na oneni batuni ozo koka kolobate ale siko na justice mkolano ko changer ndeko na yo lekino Daniel Masaro akimi pourquoi gombe na gombe akimi pourquoi nangana bisa fils mukoko naza dessus mais za dessus moko te soki ya ndenge nini na yebi na ngato za batu maudit soit l'homme qui se confie à l'homme eza bogis bompema frère na yo to solo na yo yebi na pesa ko beaucoup de conseils na za ko regretter que obomi combat na yo pona ba miette na oki voice na yo o démentir mais obi ba voice otindela nga naza nango awa so na ba voice wana oyo tindela nga na voice wana ke sentendenge moko donc cela veut dire yozo ozo taquer batisekedi ozo taquer IDPS a pamba non IDPS c'est cause la pamba te bat musu ba cause na kata IDPS parce que se comporter mabe mais koloba IDPS pamba c'est lokati tisekedi pamba oyo zo ba risque bundela des années donc nazana tenter ya ko salo jugement mais na regretter ko bebi si combat na yo yango moni combat zo umela pona koyeba fo to la patient o sala ki bitumba na o ya bien na bitumba na ongo bundaki jamais ko yiko kende inaperçu, il faut ba reconnaître yango qu'il plaît qu'il neige combat les clair visible la miso batutu ozangi kaka patience caméra yo na boloko eloko ni ngo pesa ya malonga et là on a batebele ya ide batebele président Félix a nommé bango na président laissi bango miette mais Félix a lo koso patience misus pe do kufa patience ya te lo koso donc ngo monique na regretter po quand vous devez démentir fils mukoko bon là il faut que les cas fingi olobi mais biso soki mutu a baby si to rejeté quand on a moni ozo démentir que makamano ebi yango tenga na yebi ke za lokuta ponga na za ba voice na yo nga bogisi bompema oyebi to solo la na yo za frère nanga na za ki soki na besoin ko balancer yo na balancer yo cela veut dire na ba voice nga na ba tinde no pesa o ba conseil ke boete pone zolo ba boye bozolo ba mabe nga maintenant na yoki ba voice so batindelenga na yoki na ebisi mutu wana c'est fils mukoko ponga na ba voice na yo na ba voice na taba 15 ou 20 donc soyons réalistes na regretter makasi que soda ya mpiko netio soki moyens ali se repentir soki moyens ali senga pardon mais na ta to komi na yebite parce que donc ozokisi mitema bande ko ebele bato ebele ba kontarne tumba na yo tane caméra balancer bino caméra za na boloko gombe na gombe zo kumisa abatani siko so ba porter au plainte o lo banenge no la kisake par rapport à audio na ose ko yebi place azali donc yom to ko yeba fils mukoko tozala tout intérêt ya côté mais na ba valeur c'est pour cela batu nyo surtout o bazona ki anti valeur to CDT toko CDT mukolo bakangi vital caméra na matete tanga ki ko samba batu ya INC bazo finga président Félix na baluba moyente mais mbongo caméra ibeza président Félix c'était za baluba te alors ko kamwa siko pandeke bata INC bazo finga président Félix so batu so IDPS balobi kabundi yo lingi te lobi ke photo dans la net donc mutu moko akamati afingi mama na soto papa na biso ngasko na bandi ko silika na telemeli mutu wana à l'état to comme na ndako papa na so lobi yo la lisusu na ndako te
donc bato ba revendiquer qui bazongi cela qui yense yo suspendre bango non olo baneti keza netre makambo ezo le kasikoyo na Congo oyo FC salo sala tout adinisa mutu ya président Félix soit dans la qui mobilité mais héros adindi c'est pour cela caméra yibi na désordre pour caméra za qui trop sûr que président Félix ba osale coup d'état to ba obomaye na mi bende la déjà nga parti on comprend alors est-ce que lelo ko yebisa ba congolais que yo Kabund obimi lobi ke bonga na Kabund FCC soki to lingi Félix a réussir il faut toto sa FCC toto za la netre loba siko to za la netre ndenge FCC sala boye pona mboka ndenge ba ministre bazo nommer batu na ndenge balingi ndenge makambatambo mwamba ba osala ndenge balingi ndenge mabunda zo sala ndenge lingi loba siko ke biso ne to fani betolo ba ke to za la netre peuple na droit loba te to za la netre biso to za batu IDPS to batu Kabundi te na batu musu ba osala ba publication alingi Kabundi te aksa la IDPS na bino nde bolingi IDPS te bo sala Kabundi na bino biso to batu ya Kabundi te jamais biso to réfléchir pour la Kabundi ko kende biso to tikala biso to ali batu IDPS to ali batu Kabundi te point barre biso to soutenir président Félix Tshisekedi to soutenir Kabundi te donc Kabundi ko teni ba propos moi buzo baté ba finga président Félix o dina bina IDPS tout dans la net salamat depuis ka IDPS abunda combat neutralité na Congo na 1+4 Telemaki na Mobutu Telemaki na Laurent Désiré Kabila lo sala meeting a la meeting na a prêté serment na martyr devant pasteur Bizimungu devant nani Ougandais président Ougandais na bosani Congo Kiminga devant bango bayaki mais IDPS azo yembela musée Laurent Désiré Kabila dictateur président Ougandais a kamwe IDPS lelo comment IDPS a nous la naître so la naître aux traître dans la zone de la bino bateau bon na biso to bata Kabundi na la bino chaque jour to ko bomana biso to bata Félix Tshisekedi to bata Etienne Tshisekedi les hommes passent les institutions restent boye bisa Kabundi que façon azo bundi sa Félix Tshisekedi biso to yebi yango ba flatterie wana o biso to ya wele la poste kuna te mukolo mwana bonde la mwana te est-ce que maman Martha va fuka mais la président Félix pas comme chef de l'état maman Martha ko fuka mais le biso to ba kolo mwana peuple congolais de loin ou de près aux alliés soyons réalistes so bon monto comme na makambo trop c'est trop donc quand le bazo finga président Félix bazo taquer na bandenge tout ka mutazo lo baké to za la banetre au mona donc cela veut dire bozo beta match d'équipe to sala ki alliance na INC mais to za bande côté et ça ba makambo arrangement politique so que simbité et so que simbi moninga yaki bo travailler yo lingi moninga kota mai na moment oyo soki ba mbongo wana misale salama ki me epusi mboka mo muke tala na moni ba bongisa campus tala na moni ba makambo ya ba tilapia na este bazo sala président zo bundana ba programme to azali na ngo ya malamu na mbula o na ba COVID-19 photo suka mbamo zo mema biso na 2021 mais na za sûr que Dieu a au contrôle soyons réalistes todo senga unité to kene ko implanter parti chaque jour vous avez makambo ba longoli mutuboy ba nommer mutuboy mais non biso to na ngo besoin te nani azo bénéficier na ba désordre ne surtout IDPS qui donc logique na biso ezali place wana toko CDT de loin ou de près tozali peuple congolais to soutenir président Félix Tshisekedi na si ba étudiant ne bazo zonga classe ya ta ba zonga classe ezala grave niveau ba beti campus wana eza eloko mususu ba beti campus eloko mususu soki ba corona ote na juin ba makama ba so de muto linga ke sila mais tozana procès le 11 toujours que nous kosambisa Barabas je crois peuple congolais aza ignoranté peuple congolais sous peuple ya kalate oyo bokoki ko manipuler que caméra comme Yesu non peuple ayebi que Félix Tshisekedi Fabien Kouswani ka osala makelele oh Félix c'est que vous êtes incompétent yo nous a incompétent yo nous a aventurier
tant que président Félix a bêti discours na deux chambres alobi na yebi ba raison à prédation nyonso o bozo sala pona makambu ya corruption ya impunité nani ayoka kita FC banque na yebi makambu tu bozo sala caméra zala ki on na parlement caméra ba ndie ba FC ki zala calme so domina ye zala calme okufa lobi oyo nzamba simbi obotola ye oh yesu aza kati na yo lelo kamera ta bana oyiba bobana ko benga satan lobo komi ko za photo na yebo sambela bozo sakana na nzambo se manque pas de Dieu tozo ze la tribunal ne ko kata makambu ndebo ko comprendre que kamera za na boloko yente piaka peuple congolais de loin ou de près tozali to soutenir président Félix Tshisekedi biso to ya IDPS ko luka ba poste te biso to ya IDPS ko luka changement ya mboka to soutenaka IDPS mboka ezwa changement to yate pona ko fuka melao kabund Paul kelanga poste non ngaza kabund eloko nango lukelanga poste ngana zawa na solo la kana président de la République ngamoko bogis mais soyons réalistes na bana ko solo la nae awa ebike na point moko ya monde ya na combattant mo bogis abunda pona IDPS ebi ngo très bien ngasko na fuka melayo na nango besoin te na poto et avantage na ne grandi na lulem vert na matembele na ne grandi na nzala donc cela veut dire le leng sangate mais Dieu m'a fait grâce à travers voix na tamboli bisika ebele ya mokili na bana uta poto na ena ba valise bilamba na misepeli sape na ndenge nanga to komi ko poussa na âge c'est bien bon nga bogis et lo biso na kufi na otike la bana ngani et lo kaliboso to otike la bana ezaka te compte na banque tokotikela bango mboka ezala bien so mboka eza bien tanga classe a che papier azu musala na ye est-ce que ba mindele tu bazala ba mboka ba tikela bana waka ba milliard non makasi ali boso ko forcer moi na tanga classe so ni moi na tangi classe a to tikeli rien ça dépend la possibilité mutu na mutu ma sala musala na yo koma mutu ba misusu pe ya mindele ba uta dalenea papa ya Bill Gates na uta aza héritier te a travailler pas comme ndenga zati mais si aza mona héritier Cristiano tat azamona héritier ba travailler pour bazala o baza ba Kobe Bryant ba autokufa ba Magic Johnson ba bazé belé na ko cité ba comme la planète soyons réalistes peuple contrôle lukamboke ezala bien so mboke komi bien na mutu rien na papier na ye atanga to asala formation abandi ko bokola mwasi na ye na bana mais to ya lisusu na système teke yoza mutu a IDPS obunda po na IDPS on ne peut pas faire des économies sous IDPS pour un cadre et place Paul qui a place. Moi, j'ai pas besoin de ça. Moi, je vais chanter pour un roi, pour un Jésus-Christ. Nous avons intérêt à Kolukao, nous avons contre Moutou, nous avons contre Moutou, nous avons contre le système. Tu as besoin de faire tambola bien. IDPS, tu as besoin de soutien total de président Félix. Oh, il y a Monique et président Félix a dérangé. Bima na IDPS. Tika ko bata ma po biso to bimisa bino. To tikela bino tan to observer bino trop to komi na tour wana to ana besoin kabunda le kake ndenge FC sa sala boye to za siko ba naître to ana besoin bo le kabolo babongo soyons réalistes. Naître par rapport à quoi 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 yango tozo senga de loin ou de près tozali na peuple congolais bisika tout tozali to soutenir chef de l'État, to soutenir justice na biso ya mboka. C'est la justice qui élève une nation. To soutenir justice pour les lots batnyo surtout tozo mona. Donc les lots batnyo surtout tozo mona. Révolution na biso. Oh maman Nathalie Mulumba na sepeli trop comme on a malgré mikolo trop malgré le bois kangame na yebi que tous ensemble au monde quand même que na ratara publication na hôtel femme intelligente merci donc soyons réalistes les lots toza awa toza na tout intérêt international pour soutenir justice na biso ya mboka parce que ba révolution salama na monde tam sous Congo zui espace te to tante to makokite ya ko sala révolution mais révolution na biso ezali justice au président tomboli na mboka justice ezui indépendance oyo mutako yiko diriger yango to mutako yiko pesa injonction te o colonel ko benga ngo te oyo général ko benga te oyo président ya sénat to ya parlement ko yiko benga te justice wana nde tozo senga to tia yango poids biso peuple to la caméra likolo nango ya ko dénoncer ne na monaki bandeko moko bazwi ndaku ya ministre moko bazo asuna so 900 000
babimisi yango toza na besoin makambo wana justice ekolanda boyoki te tangu kaka gouverneur ya ville Gentini Ngobila alobi ke bakuti nyongo ya plus de 60 millions mbala moko après 2 jours mbala moko convocation kimbuta yaka justice yango wana to soutenir justice ne mute ko sukisa mutu na mutu justice ne ko identifier tout le monde. Kabila c'est bien bon ça na ba mituma kasa zo sala papa za na raison malgré Jean-Marie Kasamba zo montelo ke ba mona ki na changu tika komi kosa tuna Mobutu azata na mutu moko te pembeni na eta basala ka mesa Mobutu ayaka mes na ye bana lisusu te batnyo surtout ba mokolo wa mpombo ya zo ba kengo ba le atundu tout le monde ba ko ba kabiliste do basala ko eti MLC za pépinière ya Kabili INC eza Kabili Lamuka eza Kabili parce que Mozito eza Kabili Katumbi eza Kabili Fayulu eza Kabili donc clip no soto na ba Kabili mais lelo ala tundu ya biso elonga bobila dawate kengo pareil mokolo pareil yeba yango tamso sala blague tamba okanga yo batu nyonso to nazomona wana bakolakisa yo ba congolais te komi kosa te China Rambo yo bomi Congo China Rambo 18 ans hôpitaux ezate 18 ans école ezate 18 ans supermarché ezate 18 ans soki na ba province moyen âge na antiquité bien ale yo dondo na Congo China Rambo moi si na yo sala ba comédien memi pondu na ba tomate ba congolais bazo souffrir des années 18 ans beaucoup ba milliardaire yo moko mutu moko mon koto obenga mo memi maki côté kuna mobomi ba congolais côté kuna mo memi maki côté kuna criminel moi si na yo azo panza mbongo na kopesa mbongo bena ta théâtre biso to koma lokola ba ta théâtre te po muta théâtre nyo soto abosana mabe ya Kabila abosana mabe ya Olive Lembe wana poème ya lite bo récupérer ba mbongo na bino poza mbongo na bino mais biso to tikali to ko CDT tozo senga yo Kabila tokola kisa yo toko tika yo to kima il faut to récupérer mbongo na biso zwa au koti boloko au comprendre que Dieu existe donc yango na mo tozo senga justice fait dans la makasi congolais nyonso de l'eau de près tozali faut soutenir justice elle est loka osakana te justice nemte tombola ka mboka bamboka nyonso to tozali tala François Fillon bauti ko sambisa mais à partir enquête ba découvrir lisusu que atia bana na ena ba emploi fictif donc mboka ezo senga justice état de droit et sambisa Sarkozy et sambisa Chirac bilongi ya bato ezate o aza pauvre o aza riche yango tozo senga congolais de l'eau de près tozali na yoka lisusu bato mususu bino kasi bato ya Katanga bokotela pe mama Bijou Goyat bokotela ye ne boloba ke Gédéon Kyungu ye paza katangezi soki aza muta muswahili bokotela ye parce que komi mikolo o biso to ali bato abuli bato musu bazosala makelele na makamande mwana nsemi ntango azalaki na prison il faut boyeba yango bien asalaki procuration epai ya Matezolo alobaki ke mbongo na ye bimaka bana obimisa mbongo na ye Matezolo atémoigna ke l'état aza na mbongo akofuta mwana nsemi te safuta ye mbongo na ye yo Cyprien Weti na ye te soki liboma soki eloko nini soki bangi soki whisky eleki soki confinement Kabila kuta futaki Jean-Pierre Bemba mais Jean-Pierre Bemba asalaki procuration te azwaki mbongo nete yango ayaki kozwa mbongo na ye malgré sena na bango ya opola mais ye mwana nsemi abandaki kozwa mbongo na ye asalaki procuration pa ya Matezolo. Soyons réalistes peuple congolais siko tolingaki tosala nini alotanga bimi mpiake betie na niveau ya mukete alekomi ke bafuta ye naza contre ndenge bayibaki biloko mwana nsemi mais bozwa ngo te na cadre neti ke mwana nsemi akomi neti bazo traiter mabe yo Jean-Marie Kasamba kono bamba photo ya camera ke bao traiter mabe bino bo traiter batu ndenge nini bozo sambisa Frank Diongo na makila na mai no je kokazo baluka no na makila na nzoto no et comme que papa maman ya mikolo bapusani bambula bakolela ba TV bongo ezalaki bien yo Tambo Mwamba ki ministre de la justice non si je trompe pas oui Tambo Mwamba bozela kanda ya nzambe ezoya Moïse sa fungoli mai bino bokanisi loka Moïse afungoli mai ezake bino pe afungoleli bino nzete ezozonga boko comprendre
Tant que tu par rapport à quoi? Il y a un autre peuple congolais. Tous à la cima, il y a justice. Donc tant que tu as yoka, que n'est pas comme makambu. Et de moi n'enseigne ya komi koleka, kolobake ressortissant la province nyonso. Oyazali na Congo central. Cela veut dire que ba Congo, na ba Zaïre. Ne to lobe ngoka la ba Zaïre, ba Congo. Le zonga Congo central. Bato ba province nyonso. Oyo bazali kuna ba kamata. Babima no kite bango baboma bango yo pe député yo ki sonité o leki o bike oui nde mwana semi azana reto betele maboko bo sakala ba congolais mwana semi amuto aliboma prévaner soki président Félix a une intention au kangaye angaba ke no traiter so pas que na kolela président Félix Mpiaka nga sungaye mais a pesa Kabila 3 ans na 3 ans a pesa ki ta pesa Kabila 3 ans a bosa na bibembe batyo surtout ya bundu ya Congo ya bundu ya la o bane ko taye po ya bandiko Kabila bomaki ba massacre ba chebe ba kufa likola makambu wana mais ne mwana sema bosala kama taleka 3 ans na molimo ya corruption ba congolais bazana ngo ba futaki mo na Kabila so azampiaka ke ne pas ya Kabila d'abord nga bolinga bokomi ko lekisa donc ekomi trop c'est trop. Oh, Félix azo boya kofuta monasemi mbongo non monasemi si azo ba mbongo na ye asalaka procuration ba oyo ba yebite ba yeba ke nde monasemi ça salaka procuration pa ya Matezolo a témoigné que l'état na biso za na nguya kofuta nde monasemi lisusu mbongo te po ba ko zo ba mbongo na ye pendant zalaki na prison. Et là, quand on a coupé la dent, on a dit mon maboko parce qu'il y a un besoin de ressortir ça la province dans le Congo. Ça c'est quel esprit? Tu as animé dans quel esprit? Tu as aussi un Congolais de l'heure ou de près aux alliés. Tu as la Sima Mukonzamboka. Tu as la Sima président Félix Tshisekedi, c'est notre président. Tu as la Sima à côté de la INC, association de malfaiteurs, de Miyibi. Parti à voler caméra wala ki koyiba la concours koyiba na course les loza na boloko boyebaka obima lobi bomoni place to komi bokomi ko lukaso ko tanga le 11 tant le 11 aussi la so asambi ba obimisa e azonga na boloko tanga azonga na boloko après ko ba kateli bandi ba tant ba kateli do ba bosani nanu soki 3 semaines ou 28 jours à sali na boloko ou 1 mois sali na boloko après sikolo 20 ans bandi ko compter et azongi sina ba biloko ba botoli banda kunyoso to asomi na Kisasa o asomi nda kuna matonga zotonga o place atonga na nsele o place azana mbinza o place azana Gombe tout bakangi yango kamere voleur muyibi doyo kanisa ko ko dingisa Félix Tshisekedi zoba na yo bosala ki alliance pour la boma Congo to pour la otonga Congo olinga ko sakana que le 11 janvier et le 30 janvier président Félix a inauguré baso de mouton ce que ça mite boyo tunanga le 11 ans a inaugura janvier le 4 a inaugura peuple congolais mutako sa ote ko Félix Tshisekedi a compétent makasi lisumu na eka zo lo batrote ala compétent tanenge bakangi kamere bakangine balobaka ba preuve tangible a fraquant des livres donc bakangi l'autre suki wapi yango na peuple congolais bisika tout ozali tozala kondima ke Congo RDC changement salami changement ya makasi ezali justice na bamboka na biso pendant bambula ebele o biso tobotami tokoni nano toyoka te ke bazo interpeller batu boye chaque jour convocation to se focaliser na justice mboka moko te na monde yoka o président mutakangingo nezala ko Kabila mutakangi boye te justice ka mutekangaka lelo bokomi ko expliquer mais biso to fandi awa na Congo toujours na makambu ya ba montage Kabila pona okanga Jekoko montage Fang Diongo montage Muyambo montage bokangi batu combien na montage. Donc peuple congolais bozana kondima beaucoup prier pour le chef de l'état 5 ans to pesi na nini na e to soutenir ye na ba prière to soutenir ye beaucoup de flatteurs beaucoup de micros bazanga ko entourer na ba adoration à lokuta il faut qu'on y atabango kozikisa bango to on a besoin de réussite ya président réussite à président dans le sens que to on a besoin mboka etongama tala to kotna makambo ya COVID-19 babiloko mingo biso toliaka na Congo utaka na libanda
mais tozala mubulu parce que oyo ezali rare ezala toujours cher, oyo ezali rareté ezala toujours moins cher. Alors soki déjà loso eza ebele eza abondance na wenze esenga sakombi fe kita, soki fufu eza ebele esenga ekita. Nga nazo se rappeler kala to abana mike bazo benga basoso mususu soso ebembadula omona ba Thomson mususu ezo mata banzinzi parce que tellement eza ebele ba période na ba orgamat. Donc boyebi donc tozo senga na sens que biloko biso tokolia o toza kolia soki biso moko mutu tozo produire yango te tokozala toujours ka ba esclave tokoyi ko exister te pona mboka songolo upakala. Un peuple mira contre na propre effort na ye oyo congolais nyonso bisika tout tozali soki tozana besoin ya mboka epunga tobongama na bilanga ya somo tona mabeleza fertile tosala bilanga président Félix atia ba bateau de pêche to pêcher mbisi ya somo basala belevage so da to komi makambo na zomona ba tilapia na este wana ba tiango na ba province nyonso tout. Donc na terme que tilapia ko koma eloko mo ya pamba na Congo et to koma lisusu ko tinda ngono mboka ba paye bano kota devise et to bano sala ba bilanga toza au moins 90 ou 100 millions d'habitants biloko bano kolona yo suka soki azwi retard osuka soki lambane ezwaki tâche moka mafuta eza pembe yo osuka. Donc peuple mira contre na propre effort na biloko toza kolia il faut biso moto produire yango ba madesu wana biso tokende ba Cameroun na ba ebolo bana banzela tala ba saka ba madesu na est to mona tala ba pomme de terre na banzela tala ba élevage biloko wana ba boucherie nyonso to ezala na Kinshasa kana banzela wana boucherie boy ba boucherie to wana lala tomo liango memo kapa mais quand la Kinshasa comme na tala likola ngombe na super okokati partout to na wenze zala lisusu te. Donc vraiment tout ça là est fort to sunga président to surtout côté agriculture wana to négliger yango te eza important pour na mboka munene boy maotie tunga à l'époque 750 millions d'habitants alors baki soki Chine etikali beto okufa les pays les plus peuplés du monde bayaki na bilanga parce que Chine a au moins 1 milliard 300 et quelques la population. So bané so kazo ko compter que biloko ko leu talibanda 1 milliard la bateza 1 milliard la population eza. Biso to les pays les plus peuplés Afrique centrale. To yiko la 4e ou 5e en Afrique. Nigeria a premier photo produire. Donc loka makasi pour combat le président Félix Azanango malgré tamboli na Occident batebele fo baeba bakotike la enzela te. Parce que souci na bango eli biso ka photo sombaka soki biso to komi ko produire donc tozasu na besoin biloko na bango te biloko na bango ko pola so toza na danger combat ya mundele yango wana ke Afrika sombaka epa na ye Afrika za la ka zoba na epo so Afrika komi ko produire bakotela biso ba bitumba makambo ebele peuple congolais de là où de près tozali tolobaka boye mikolo nyonso pona ko mobiliser tozolo babo mikolo nyonso pona kotalisa bino teke ngana za mayele ngana leki ngana za boete tozolo babo mikolo nyonso pona kofungola esprit na mukewe nzamba pesi na mwa mayele ya muke na monde toyoka na kana bakulutu ebele ndenge tosololaka tozoluka bonne marche ya mboka na biso Congo eloko makasi oyo esalami na bokonzo gratuité enseignement c'est bon mais justice. Parce que bisika to na poto ba clochard ba voyou ba délinquant ba to ndenge na ndenge baza même batu babanga kaka parquet na mbila tribunal na mbila mais biso na Congo tribunal existe kate mbila existe kate mais awa na poto prince Mubi awa na poto eloko makasi so ba ebisi mutu kaka ba convoquer yo parquet ata yebi eloko te fat a lenga. Donc mboka etambola kana justice. C'est la justice qui élève une nation. Donc, moi, quand on a été colonel, na poto na tout le colonel nanzelate, na tout le monde na garde colonel na mona te na poto. Comme si ba auto kuta na bango pe na ba ke na ba supermarché tam musupaza na colonel généraux moko ngana oyebate. Donc soki kam koto koma na mboka na biso to komi ko banga tribunal parquet ba juge mboka ezwi niveau moko. Yango ne loko ane koti photo lengela yango maki ya liboso na bokonzo ya justice. Pour même président Félix soit koti biloka kolia. Si longtemps ba miyibi o nyonso tout bazar ba FCC lo mo peut pas bénéficier na ngwezata. On peut pas bénéficier na nini mboka ba voler
Kimbuta voleur